elongo na lisanga tokoki kobatela kobikisa mpe kolonga bokono na nzala. Bandeko baboti kobanda sanza motoba to 6 mois bopesa bana na bino potopoto mbala misato to minei pe bakisa mbuma moko to mibale na mokolo pona azwa oyo esengeli pona kokola pe azala makasi. Lisusu kokoba komelisa mwana libele kino akokisa mbula mibale to 2 ans. Bilei nyonso ya mwana esengeli ezala na biloko oyo ya kotonga nzoto lokola soso, mbinzo, mbisi, maki, soya, nguba, madesu pe biloko misusu. Ya kopesa nzoto makasi lokola masango, loso, songo, mabenge, mbo, makemba, mafuta, manteka mpe biloko misusu. Pe ya kobatela nzoto ndunda na bambuma lokola bitekuteku, pondu, manga, anana, paipai, savoka pe biloko misusu. Oyo ezali malako ya ministère de la santé publique, hygiène et prévention na nzela ya Pronanut na lisungi ya PMNS NAC mpe Banque mondiale.